aperçoit Yesu ses disciples à comprendre que avec baye kolinaye bazo miremire. Il leur demande, ces paroles c'est un obstacle pour vous. Alors quand vous verrez le Fils de l'homme, qu'est-ce que vous direz? C'est l'Esprit Saint qui donne la vie. L'homme tout seul ne peut. Mais parmi vous, il y en a qui ne croient pas. En effet, Jésus connaît depuis le début en lui et c'est lui qui va les livrer. Et Jésus ajoute, voilà pourquoi je vous l'ai dit. Personne ne peut venir à moi. Si le Père Amen. Okende olimbino de balobia musuniza pamba molimo kaka pesala kanini evivifiaka nde nazabo nazo kundelote na molimo pona libota na yo yo kanzo fandi apo nanga rien ofandi apo bika okota lola de bali ayote ozo lumpembe pa ya nzambe tala ndenge ozo lemba ondele siko ndenge ozo fanda soko fanda le mbongo ebimisiko ekuyi pa passer usiko ngape na komi nanga fanatika mbongo na ozela kato fanda ka pombongo ebima kebele na swakango rilo nangu tubozo ko kana ndoko futa ngo teza ndaka nzambe deje isa tja l'église na solo ba pona sauver tala pasteur ba mingi parmi bino baza ko kufa na za cher ndeko à chaque fois yoki to mati to soke de lokekele ko mirmira ate à chaque fois boni passer aza concentré pona ko sambela soki oza na possibilité de soutenir financièrement même na losango na yo. Alléluia. Ça dango chaque fois. Ne ko comprendre vie est compliqué. Vie est na taux du jour. Otobiki lelo ya wana ya lobité. Ngolo nzambe zotambola. Mais et puis banani. Et puis na boyi basundima. Et puis, il va se faire au tema. Mais abatala Christ à ce loba, na bango. Après, si bango métaphore, il y a lipa physique. Bamisous parmi bango basali ki ba sorcier. Neti bajida. Na bamisous. Bajiango na mosuni. La parole mal compris. Message va comprendre à côté. Va comprendre que tu peux ça bana batu lipa na kindo qui sait que Yesu alinga pesa biso kitoki. Te Yesu asala ki métaphore wana. Po kolia na pomoto na biso. Eza indispensable. Eza nécessité. Nakate mutu akopika kaka le razolia pazomela ezabo ebeza boete ezabo ndi alobela kiango epai na ye yazali lipa na bomoi mutu nyonso akolia ete mpe akomela makila na ye te akobika te aza mpe na bomoi na seko te alingi koyebisa bango kaka ke oya kondimela kanga ite oya kondima message de la croix te. Alléluia. Asa vite na croix pa Yesu apesa kinzoto na ye et pa Yesu asopa ki makila na ye message on est un message central ya sali à monde entier mutu moko te akoye pa na Yesu soki abandi na kondima d'abord message te. Yesu a transmettre bango quelque part ils allaient qui appel gratuit il y a festin spirituel balobi longo na proverbe 9 balobi longo pe na Esaïe 55 Yesu a bandi ko lancer appel pe na basumuki kolobela bango te na mikolo koya boye pa inanga ekoki nanu te misengeli la mwana na moto akufa
batu mingi baye katikati na biso awa bazali ekulusu te bayebi sans sa message de la croix te bayebi te kende po biso tobika esengeli tolia nzoto ya Kristo mpe tomela makila na ye bazali parmi biso oyo bameli nano makila ya Kristo te mpe balei nano nzoto na ye te. Intention na bango ezali toujours tourner vers la chair na bomoto kaka lokola batuluku ya bato balandaki ye olie batuna mokonzi tososoli te mpo makambo lobi eza kilo me balobi nini nani akoyoka makambo azoloba ezalaki folie epai na bato ebele. Message de la croix eza folie kino lelo epai na biso mingi oyo tozali awa ndeko lelo ya 40 jours nalingi ozala parmi moko ya traître te ozali awa alobi nayeba ete nde moko na bino azali traître Jida mateka bantu yayaka nde kaka wana na eglise mpona kolia komela neti sikoyo baotoyiba ba haut-parleur nayebi te soki komonana ezalaki na kati ya ndako. Alléluia. Nayebi mutayibi yango na vision na ngali na bengaki mpo nayebisa ye atie monoko moko na kokata banzambe ndeko tomona makambo na mema mutu na Golgota nalobi nzambe ayebisinga kende yo na vi na yo tala bona miso bamamono alala na mabele nzambe amonanga bato na mokili babangaka te pesa moto aza na mopanzi nombo te tuna yo bangaka te mpona nino oshiraka na komba nzambe ndengwani nzambe amonanga papa soki penda ya solo eza pena bongo nzambe abomanga Jésus ne ko comprendre eza mystère monsieur ezalaka crédilité mais monsieur ezalaka semence ya sorcellerie bato nyonso baza na kindoki bakokota lola te ozali awa bato nyonso baza na kindoki bakokota lola te à moins que babongwana bangwana baza baingrédient ya Satan na katikati na église oyo baza koétouffer message de la croix oyo bazotelemela neti sikoyo awa makambo ezoleka okoka te nzambe moto abatelaka biso todepandaka epai ya nzambe banani wana kasi bato oyo baboyi croix wana motangi tokei bakabwani na nzambe bakei na bango mpo batrouve compte te alors eza na bamisusu mpe baza parmi biso baza présent na bomoto na bango mais na molimo esi bakende kokende c'est la mort kokabola na Kristo c'est la mort kokabola na Kristo eza kufa bango lile bakaboli na kufa na Kristo basigné arrêt de mort na bango promptement bazwi foi de l'enfer baza na moyen mosusu te bakoki koramene bango lile baboyi kolia nzoto ya Kristo mpe komela na makila na Kristo foi mosusu ezala nasali voi mosusu ezali te soki passe par la croix te foi mosusu eza te na kati tokocomprendre ndenge nini bamisusu bakei na bango kokende eza kowanga na nzambe kokende eza kovivre conformément te ndenge nzambe alingi tobika wana peut-être na deuxième jour troisième jour to ndenge nzambe akolinga oza na kati elanga Kristo na nsima olia nzoto ya Kristo pomela makila obi oza libanda wana kozala motuna na biso moto na moto akorépondre yango selo ye motangi toke tosisa tobima na biso tokenda bandako lelo kama mpeza boya lobi banda nango 16h30 tozobanda na intercession à part secrétaire oyo nga moko na komema pendant 15 à 10 minutes tokoti na prédication tellement mikolo eza nango ebele prédication na biso tobanda koekurtango motangi tokei. Et Jésus ajoute, voilà pourquoi je vous ai dit, personne ne peut venir à moi si le Père ne lui donne pas de venir. À partir de ce moment, beaucoup de disciples s'en vont et ils n'accompagnent plus Jésus. Alors Jésus dit aux 12 apôtres, est-ce que vous voulez partir vous aussi?
Simon-Pierre lui répond, Seigneur, à qui pouvons-nous aller? Tu as les paroles qui permettent de... Alléluia. Est-ce que ça n'a Simon-Pierre Mogazalia? Et ça n'a Simon-Pierre Mogazalia? Eh, ça n'a Simon-Pierre Mogazalia? Bon, autant lié à l'obité. Si vous changez forme, est-ce que ça n'a Jida Mogazalia? L'oba si vous avez à côté de. Ça n'a Jida Mogazalia? Parce que Simon-Pierre Azalia, vous le battez. Jida pas Zalia, vous le battez. C'est quoi Yonan? Pilate. Alléluia. Simon-Pierre a l'obité à qui irions-nous? Il le bonnet na linga kango. Ce qui m'ont dit parmi biso Zalia, à Koloba à qui irions-nous? Et pas ya nani toko kende neko toko zanga ka ba service te toko servir nzambe na mitema na biso mobiba surtout toko mi lokola ba petelo bato kaka ba trouver compte na bango na message de la croix kolia nzoto a Kristo komela makila na ye ezali ko accepter l'œuvre de la croix kondimela Yesu Masia wana lokola mokonzi mpe mobikisi nendele na kokufa mpe minilolo na ye yo na ngai tosombamaki nde alobaka bosombama na motuya na misolo te na biloko eza périssable te mi na motuya makila oyo esopanaki likolo na nzete. Awa Petelo a comprenaki que kolanda Jésus et sa vie à dépendance nyonso et pour dépendre kaka epai na Kristo lera lobi à qui irions-nous? Donc toza na esika te tobala Jésus tolia Jésus tomela Jésus tobota Jésus tolala tozala na sécurité Jésus tokota lola Jésus bato accepter message à Christ bato trouva nyonso na se na makolo ya Kristo oyo badépendaka na Jésus na moment moko te bazalaka écarté baklochaka na deux côtés te azala epai ya mamo azala epai na Christ. Alléluia. Ozali awa na 40 jours oyo eloko eza spécial. Il faut tout répondre à l'appel divin. Tout me la makila na Kristo, tout lianzo tonaye. Ce qui oso salango, ce qui oso ndimela iso lokola mokonzi pe mobiki sitala consolider position na yo. Ce qui osa mondimi, oyo Esaïe chapitre 1, et le bela biso ke toyaka ko chauffer baba. Ce qui oso ngenda kutanga via chauffage à baba, et ça c'est Esaïe chapitre 1. Alors, bien, vous avez le côté. Pour ça, mais la côte na tiki binomoko. Pour vous avoir autour de l'église, na pamba, na so trouver compte de la présence na bino. 40 jours. Eza moto na ba message mikolo na mikolo. Okomona ka moté ya telemi. Oto mosali na nzambe mosakoli ya telemi liboso na yo. Pour appuyer yo na un pas na domaine de moko oyo bien ya vie à qui irions-nous? Invitation solennelle. Proverbe chapitre 9 motangi verset 1 à 6. Lia nzoto wana lobi tokokita na mwa ba détail awa tozaka ka lobi toza na appel divin. Appel gratuit. Nous avons pas à rendre célèbre, célébrité, il y a royaume des cieux. Vous avez la citoyenne céleste. Jean chapitre 3 et Fongoli Biso. Choya Batrona Mabele. Wananza Malinga qui vokela tindi mona li babi ba mingi parmi bing bango ba préféré kaka ténèbres. Ndiko na ko informer yo. Ko préféré ténèbres ngola c'était ko tambola na babara pe ko sala na barabara. Non. Ko préféré ténèbres sa façon d'agir à bato. Ko ça la peine église mo sala choix ténèbres. Mais yo kanda kanza.
est-ce que nakoyoka maboko na yo? Proverbe 9. Kende déjà nanda kutanga ngo lobi tukutanga Isaïe 55, tukutanga Jean 14, puis tukutanga Ephésiens chapitre 2. Lobi tukutanga Isaïe 55 et tukutanga Jean 14, tukutanga Ephésiens chapitre 2. Convocation solennelle. Yafi. Invitation. Nzambe a invité yo nangai. Et to boycotter te. To komona conséquence ya koboya komela makila ya Kristo pe kolia nzoto naye. Et puis to komona conséquence ya komela makila na Kristo pe kolia nzoto naye. Refus na acceptation. Motangi toke to 6. 9 verset 1 à 6. Proverbe 1 à 6 natangi na kombo na Yesu. Alléluia. Vous allez. La sagesse a taillé 7 piliers et elle a construit sa maison. Ah, Maïel. Nani sagesse? Nani? Sagesse c'est qui? Eh, Loubat. Ah? Vous allez avoir. Disciple de Makas. Boigna. Sagesse et ça Maïel. Vous allez avoir. Alors, surtout qu'est-ce que tu m'as dit, Nicolo? Maïel les ananes. Alléluia. Vous allez avoir. Maïel les aïeux. Mettez dans un mako. Awa, va transposer biso la sagesse. Atongi ndakunaye, il y a 7 pliés. Pour asala nangoni, motangi toke to découvrir. Elle a tué 7 bêtes. Abomi 7 bêtes. 7. Atonginda, il y a 7 pliés. Elle a tué ces bêtes. Ces bêtes. Et Abongisi masanganaye. Biloko ebongami. il a envoyé ses serpents à l'endroit le plus haut de la ville pour prier ses bêtes. Sukawana. Atindi basali na ye bakende na mboka pe baganga tala nous voici. Tozali awa tozogaga. Pona kobenga yo na invitation oyo Kristo a invitaki bayekoli na Jean chapitre 6. Abengaki bango balia nsuto na ye babela makila de pona feste spirituelle. Babi fite kozala na mokolo wana. Fite kozala na lula. Nezaïe 55 babi mokonzi abengi bato na fete na ye gratuitement. Abongisi nsuto na ye ndako lambela bapaya. Atongi ndako a 7 colonnes. Ekolekisa kaka ndako eza confort. Efande koyiko s'écrouler te. Eza penda ya kokoka. Po asalaki mokolo na 7 jours. Alléluia. Siko atongi pe ndako na 7 pliés. Nzambe po ya na mabe. Abenga yo nanga to ya potobika. Azwaki ba disposition solide. Nazoyoki la satana mawa. Mema sango pasera baka soki la satana mawa na bana na ye. Oyo baso kanisa nde ba vaccin oyo ye nde obomila biso mokili lukuta. Marque de la bête. Toko somona na okangi biso lala ko yebite pa dodo yo marque de la bête. Non, toko kota en faire inconsciente, inconsciemment. Toko kota en faire na connaissance na biso. Lito boycotter Kristo. Tolingi na biso satana. Lito kota en faire. Comment to sabana na nzambe? Lele basali ba centre basokanga bato na makasa to lingite ali bakangi quelque part ba dodo yo mokonani. 666 mensonge. Deve na biso kapona ne yeba ni bina malamu te. Alléluia. Ce que ça veut dire c'est yeba ni bina malamu na monde entier. Mikolo ya ngamba makambo foto lobela. To éveiller bato. Tala il y a vrai etambola kana ya faux. Loba ameno ya malamu wana. Et ameno na soka moto loba ameno ya malamu wana. Mouta kokota en fait ba bete Marc 666 inconscient azali te. Apocalypse 13 tanga mona suka. Bato na mabele bakosala te. 2021 tolobela kiango. Satan na 2021 aza Satan wa créaka.
afula esalama aza sous satano ya bikeko te inanime te mais diable alobaka ajuisaka tomoni na apocalypse 13 bato na mokili basali libaya baye na epai na ye afuli yango debi ya marke 666 yango wana lira fuli ekikwani ye na mboka ebandi kolia bato baboye moni bato balingi te na bato bakangi bongo makasi te me bato baboyi koadore bete la bete tala basenga nzambe vraiment yo seko okota lolife lamusilanga moto ya nzola na eglise tokosambela moto moko akota lifelwa esiba te biso nyonso tozali ate okotaka alola ololoba amen te mpo oyebiki nde okota lolife nalobi biso nyonso tozali ate okota lola na yo mpe ndenge ozali kaka ndoki okota nolola na makila na yesu masiaka te kosokola yo tala ekosimba te pourquoi conscience na yo eza wana te esimba te mutu moko te na mabele aza na pouvoir ya kokanga bato nyonso abeti bango 666 bongo baeli kasi baza wapi bato bazalaki enlevé na première enlèvement baza wapi otele mabele ndenge basokosa bato boyebi na moment oyo satana mpo bandi kointerprete la bible aza parmi batei mpona kobungisa biso rumba toyeba bapage réele te bamarche réele te nini tokosala nde nini tokosala te bato mosusu bakomisa évangile outil na bango commercial bazotika yango pourvi kaka balia mbongo batala bango na banete bavie marke belebele mpo aluki eloko moko atie ambrie bato bandi kovivre vie ya pere ozali awa lia nzoto ya yesu mela makila yesu korone ezala nile sans effet vaccin ya moniato ezala nile sans effet nazoyoko te nazoyoko te ndeko omoni mokili kabwana omoni kimi oza nango awa eza na babiso bazosala batension na mboka nde mpena afandi amoni baotonga ndako moko babanda kokotisaka bato bakopesa bavaccin pendant 2 jours 3 jours bakangi lokuna na kati badodolo mpena vaccin paf ocomprendre yango wana bazioli yo wapi tato banda kokima obomba na sambeto barekipere yo eza basimulation biloko ofabrike ngai na oloba na yo nayebi eloko nazoloba ndenge totala bafilme mosole 666 ye bato bazokima bazolanda soki okimi malamu mpe bakangi yo babeti yango ekoyela na ndenge wana te soki te baeli bakobika te bakufa bango nyonso marke so babamboli yango na periode wana deja elongwaka te otikali nango bongo baoyo bandimela yesu masiya lokola mokonzi mpe mobikisi tala me mokozwa vaccin ya 666 lere kaka bazozwa yango bakotisa yango na tonga ekomi mai mbala moko 666 wana ekokomama na nzoto na yo te lobaka meno ya malamu kwa lobaka meno ya malamu sache satongi ndako ndeko tala paster jésus po aya abongama ndenge alobaki mutu moko te po akende kokanga akota na mboko be na ndako ya mutu ya makasi asalaka plan te mais oyo eza plan déjà cette colonne eza lolinga kobongisa lolinga koki kofaire te sage wana atongi ndako na ye mpona koakeire bato bakolia mvinu mpe bakolia misuni oyo abongisi vino eza makila na ye moko abongisaki ekosopa na travers ye nde balobi afongoli fwa na nzela ya sika na fwa oyo ezali nzoto na ye moko atindi bato na balabala lelo atindi bato motangi toke ayebisi bango baya kosala nini baya bamela balia mpo babika accepte jésus ndima yesu wana vous les ignorants bino baignorant venez par ici olawa à ceux qui manquent de bon sens et la fait dure
venez manger ma nourriture. Venez boire le vin que quittez votre bêtise et vous vivrez. Prenez donc le chemin de l'intelligence. Amen. Manque intelligence et ça peut manquer foi. Mais sous base d'intelligence, mais ça obscurcit. Il y a ténèbres, oh bah ben ruse. Le monde demande qui Satan azana mayele moko ya kosakana te. Mais mayele to benga ngorisi a panchaka ba côté négatif. Ndeko to sali entrer na biso lelo na lolengo. Lobby atambule beti kozangate. Na epandeli ya mayanga ni na biso eza na losambo oto batakosala. Mboka eza malamu te. Monde eza malamu te. Bato tutangaki bata mayele, ba démocrate, bango na bapesaka leçon. Lelo biso tokopesa bango leçon. Na Afrique, na mboka moko pinalo keza na RDC comme na RDC mboka makasi. Basali passation de pouvoir. Alisiko toke na Amérique. Oyo pinda bayibi kende mikolo pinda démocratie. Baboy. Kombe mvita pinda yoka mvita. Ozali awa. Oso comprendre makambo yo. Mokile tournaka. Tala. Bako kuya na guerre moko. Siko tala kaka yona lek no sobozo bunda mona papa na mama na bino bakoti ba pexibino siko siki papa na mama na bino so bunda bino siko ba na 2 ans ya 3 ans ba nyata kaya omona na michope di nanya okabula nanya okota ozalia siko so comprendre ba jambe ya mama oyo nanya okabula nanya okota so bitumbe bandeli ba pour tendance ya ngwana bakoti na kokabwana ya makasi banda piyone banda ukabwana ndengwana na ne banda te sikotala nzamba le bon alobango avant même l'élection uzaliawa o betela nzambe na biso mabo tombola loboko na mobali loba aki iriono te nuwaneza mwa pasi mingi tanto mwana mninga za mpati na nganete loba na okende wapi soke pa iloto Yesu tombola loboko na yo. Voilà le boko na mobali. Loba yoka kamutoza na bomoi. Yoka kamutoza na maloba bomoi. Yoka ka no pesa ka nyoso. Ngai na kozanga kate na feste na yo. Neko prononcer na zo condition na alliance feste wana. Prononcer malobo na kozanga kate na feste na yo. Na zamwana na yo. Na ndimile lokola mokonzi pe mobiki si. 666 eza na bokonzi te na bomoi na nga. Na ba forme nyusi koyela bato mabele. Ndito moni l'œuvre de la grâce. Seigneur pas pour la biso. Oye bakitaki biso te. Biso toko kite te. Biso makila lo na nzoto mikolo na mikolo. Kolo to lela yo na niveau moko mutako kabola biso na yo azate. Sa posana na motema mo Kristo nyonso la kisi tozali nzambe mobateli malamu pesa vie epai na moko na moko azosambelo na se na mabele oyo aza mwana lebo afandi na mabele na mokili mobimba la kisi tozali nzambe malamu bomba ba faible na bileko oyo mokili ezotoka na beleli moto na ba laboratoire nyonso miniato les vrais et les faux ezalaka kaka kolo banda kofuye na sina mabele ba laboratoire miniato o diable azo prepare pour la torturer mo ile ba Kristo bitumo ba Kristo ezali ba konio kola bango kolo ba kesengo ba ko persévérer kilo na suka pesa biso motema wana mokonzi ya koyika biko na bileko yo bato mingi bakanzaki kozala chrétien ezali vie anyekese nzoki ezali liye na
période oyo olobaki komekama moko te koyekoleka biso na makasi lakisa biso nkembo na yo bitumba ezali ya yo elongi ezali ya biso moko na moko akoparticipe na 40 jours oyo abika ngolo kolo fongola porte lola na 40 jours oyo bato bakota lola na mipiko bato baprendre conscience longola incrédulité longola manque d'intelligence fongola boyebi na bato loba na bavision bikisa bato physiquement po tokokende epai na banani pesa bato toli kote bitumba na biso na mobimba yo ozali source ya biyano na biso source ya énergie na biso makasi ya basantu nde petro alingi kokabola na yo te pambola biso lelo ya 40 jours oyo pesa biso makasi ya kosambela mate seigneur pouvoir nyonso négatif oyo ekojete défi na oyo esika biso te me yo mokonzi s'apprendre na bato ya molili